musique na biso Congo lelo na minute oyo na c'est bino tout boyo kango bien eza ya kolala eza ya kokufa totika bageto totika kotika ndulu na biso kofina ngo na se tomema ndulu na biso à niveau international. On a la capacité, on est le Grand Congo. Donc lelo de comme ko perdre dans talaba nigérien talaba ivoirien. Donc moi c'est sous qui dit baba sous qui oh talaba ngo et on a aussi bino que idéologie na ngazali kaba le boss. Donc na za boss de bino tout parce que na zo ben na boule ko le bino tout na excusez-moi le binani Fali Ipupa nani liputa Fali Ipupa ah liputa n'habite ya na abela obeza tik pour na mona ya surtout ko ningisa loketo donc on dirait mutala ta liputa na da mwana kin mwana bandal vraiment mwana every donc na da grand ya donc biso to ka bandule te bandule net zo sentir net ndule ya bato mariage pour tous massa on a des difficultés au loba français ba cours de soir ezala OK au mikomisi au pesi kombo liputa yemba tana français moi mukete tala lingala ernyo surtout fanda côté kuna yemba moi français total azamwa na forme elongi forme neti mbisi mo bana linga mingi mbisi on a liake trop mais na soki na yoki ye abaisanga kugwa mbisi wana tilapia yepe azaka na ba style neti oyo lobeki wa msusu wana liputa donc bazobeta bandule moko boye neti kaka ya ba mariage pour tous biso to batog biso to batog biso to lingi toyoka bandule ya Congo mais eza mwa ya mibali président mwa asala scandale na États-Unis boye oyo aopesa discours mwasi afukama na se bamasolo ezoleka ile lingolakisa liboma donc nayoki mikolo na oyo nazali na Canada mikolo oyo nayoki son ya mastango nayoki son moko boye oyebiki na comprendre son te makelele donc nako comprendre te soki eza animation ou bien nzembo ya love donc c'est rumba ou bien animation donc makelele danser nazo comprendre nobiye oza liboma ba Ferré bazali ba Fali Ipupa bazali ba Bill Clinton ba JDT ba Bill Clinton après le banani après obi comme JDT na ebiete nani je vais comme sous Didier Lacoste par exemple nani marque ya polo ba t-shirt Didier Lacoste envoie ma 1000 esprits à beta power oui bien kama mbwana na ebi marque wana oyo biso talaka yar moto linga wala ba polo talaka t-shirt na ebi etenga na ebi marque oyo zalaka na ngando crocodile c'était au bazar vraiment au neto lobela nazui fait rigola nazui Fali Ipupa tozi pe ba soleil wanga soleil wanga wana nani sus ngana bi moye bi maka kota Japon omoni mutu soko sale loko ozana batu mo boye bazan samboul bazo ko entourer yo osabilo omuza danser ozo poussa makambo pena tozo évoluer nde bazobetelo maboko ya hypocrisie donc nous les eza na baisse donc nous les eza régression eza progression te donc nous les zongisima parce que toujours équipé terrain international te donc nous na biso ezaka na ghetto okende lelo na Japon oke ube na Chine otuni mwana mwa moke otuni est-ce que oyebi tilapia ayebi to nani otuni mwana mosusu oyebi liputa nani donc ndule eza na se kobeta ndule ya danse kobeta ndule ya qualité ndule eza na niveau eza na poésie
ezali te ke ozala na public Double K on a biso ke bato moko boye bazobetela maboko baza na bango 100 boules. Double K ne production. balobaka ke bato moko boye baza 100 boules bazobetela mutu moko baza 100 boules maboko. Double K Koza bato so babeta bandula danse mais okokende mpe na kwa mosusu liba Double K na sukelo vie moko ya congolais mpe vie na biso lokwa kanza oyebi oyebi vie lokwa betaka ndula eza na poésie danse. Double K tozwa exemple ya bato ya bongo mpo na bavie mosusu mpe Double K mpo na miniti oyo naa na méche ebele ya bamikolo ebele bavie ebele na ndule naa na colère na bango Double K na méchant na bango mpo bavie bazodekone danse bavie baa reconnaissant te na makambo ebele. Double K vie yo vie kobouge motu te yo wana Double K vie benda bilili bule vie tika buzoba. Double K Et donc ndule na biso eza na baisse parce qu'il faut revoir makambo ebele. Double K ezali kaka te na masolo ya love ou bien masolo ya ngai forme boye ngai yoshi boye. Double K donc wana eza buzoba il faut tozongisa ndule na bateme na fond ndule moko ezali mwana lourdeur oyo eza na bamessage ovéhicule bamessage. Double K donc 2014 bakoyoka mama na ndule ezoya donc ndula danse donc ndula yango ndula idéologie. Double K bozala banzembo love bozala banzembo conscient bozala banzembo ezolobela baproblème bozala nzembo ezotraite bateme tout. Double K donc ezotraite même bateme ya bokoko donc mpo nga na bokoko danse toza babantu donc tobosa na bokoko te. Double K titre album yango ezali suka na mwana donc enfant terrible en français mpo na bamaster oyo bayaboloba français te. Double K idéologie nasali yango na nko donc idéologie nasali yango na nko donc makambo oyo nazoloba yango na nko donc bokobina yango na nko bokosepela yango na nko kina kolela yango na nko mikili mpe kolela yango na nko. Double K production.